Siku nyandi, kanu bila
kozala somo yo motonga biso solo telo kokende tela mokona tetana yo satana kende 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 satana kila mama ya mokoki oh tata yesu oh tata satana sungana yo telefeno satana kila mama ya mokoki oh tata yesu oh tata olanda kisa
Na kombo ya tata mwana pe molimo santo toko simba lisusu mokanda mwa tata nzambe sika pona kotanga mibeko zomi mya nzambe tozwi yango na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Tokotanga mokanda mwa Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Moto ya mokanda ilobi mibeko zomi mya nzambe to les 10 commandements de Dieu. Et moni biso totanga na kombo na tata mwana pe molimo santo. Voici les paroles que Dieu adressa à Israël. Je suis le Seigneur ton Dieu. C'est moi qui t'ai fait sortir d'Égypte où tu étais esclave. Tu n'adoreras pas d'autre Dieu que moi. Tu ne te fabriqueras aucune idole, aucun objet qui représente ce qui est dans les ciels, sur la terre ou dans l'eau sous la terre. Tu ne t'inclineras pas devant des statues de ce genre. Tu ne les adoreras pas. En effet, je suis le Seigneur ton Dieu, un Dieu exigeant. Si quelqu'un est en tort à mon égard, j'interviens contre lui et ses descendants jusqu'à la 3e ou la 4e génération. Mais je traite avec bonté pendant 1000 générations ceux qui m'aiment et obéissent à mes commandements. Tu ne prononceras pas mon nom de manière abusive, car moi, le Seigneur ton Dieu, je tiens pour coupable celui qui agit ainsi. N'oublie jamais de me consacrer le jour du sabbat. Tu as 6 jours pour travailler et faire tout ton ouvrage. Le 7e jour, c'est le sabbat qui m'est réservé à moi, le Seigneur ton Dieu. Tu ne feras aucun travail ce jour-là, ni toi, ni tes enfants, ni tes serviteurs ou servantes, ni ton bétail, ni l'étranger qui réside chez toi. Car en 6 jours, j'ai créé le ciel, la terre, la mer, et tout ce qu'ils contiennent. Puis je me suis reposé le 7e jour. C'est pourquoi moi, le Seigneur ton Dieu, j'ai béni le jour du sabbat et je veux qu'il me soit consacré. Respecte ton père et ta mère, afin de jouir d'une longue vie dans le pays que moi, le Seigneur ton Dieu, je te donne. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère, tu ne commettras pas de vol, tu ne prononceras pas de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras rien de ce qui appartient à ton prochain, ni sa maison, ni sa femme, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Toleki na deuxième tour ya banzembo na ba choral pe ba groupe eteni moko moko. Yende mobora azanga maye
Nzambe solo, kumisa Nzambe solo, nalika boyo, apesi na bakolo. Mabota maso masangano, kumisa Nzambe solo, kumisa Nzambe solo, nalika boyo, apesi na bakolo. Afrika tosepela, mwega mongengi wakati na biso. Tata Nzambe alakisi bolingo ya suka. Afrika tosepela, mwega mongengi wakati na biso. Tata Nzambe alakisi bolingo ya suka. Afrika tosepela, mwenda mongengi wakati na biso. Tata Nzambe alakisi bolingo ya suka. Nakuta maso masangana, kumisa Nzambe solo, kumisa Nzambe solo, nalika boyo, apesi na bakolo. Nakuta maso masangana, kumisa Nzambe solo, kumisa Nzambe solo, nalika boyo, apesi na bakolo. Alleluia, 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 alleluia. Tata Nzambe ya solo akosaka te. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Tata Nzambe ya solo akosaka te.
Communiqué ya Lombango Sengami na balandi nyonso bauti na section Gombe Matadi poste Kilwango balekinano na lufimpu te babima pe bazonga na bureau ya ville sainte pona lufimpu. Merci.
Kembera
Ebilisa mameme mame munako tale kwako Momo mamo mizidi kwa boko bakono Nyanti mutu kwikulu kwau Ebeti bebo mona broso marevolo Mabundu mamingi mazenza maizini muzamu Unuandisa pepe ya mono kimamu Ebilisa mameme mane munako twale kwako Momo mamo mizini kwa boko bakono Nyanzi mutu kwikulu twau Ebeti bebo mona bonso mabevolo Keye buweti nuandisa pepe Abwei telamene Keye buweti nuandisa pepe Abwei yekamene Unamuza bakumi Unamuza baholi Unamileki na yekane kanzi Kani babole kwani bakotayo Unamuza bakumi Unamuza baholi Unamileki na yekane kanzi Kani babole kwani bakotayo Eye buweti nwandisa pepe Abwei telamene Eye buweti nwandisa pepe Abwei yekamene Unamuza bakumi Unamuza babole Unamineki maengane kati Kani babole kwani bakotayo Unamuza bakumi Unamuza babole Unamineki maengane kati Kani babole kwani bakotayo Kusulu jatuka kusulu Ibunu ya balombo Kusulu jatuka kusulu Kusulu jatuka kusulu Ibunu ya balombo Kusulu jatuka kusulu Mwete mopasi Sisile no pendo Kusulu jatuka kusulu Ibunu ya balombo Kusulu jatuka kusulu Mwete mopasi Siana mino pendo Kusulu jatuka kusulu Ibunu ya balombo Kusulu jatuka kusulu Abwa bwana Kifwala za balombo Kusulu jatuka kusulu Ibunu ya balombo Kusulu jatuka kusulu Unakimbila jatuka kusulu Ibunu ya balombo Kusulu jatuka kusulu Unakimbila jatuka kusulu Ibunu ya balombo Kusulu jatuka kusulu Ibunu ya balombo
tokomi na tango ya prière intercession mabondeli mpo na pasi na mokili na bongo tozali koinvite mama révérende Ida Lusilao ya RDC, tuinvite révérend Wari Sukami ya Angola, père révérend Nixon, conseiller na cabinet ya chef spirituel, résident na Allemagne. Mabondeleza la mwa mokuse pwete programme ezali molai, tobosa na este ya pays na bisote. Enzambi yankenda ungwa Mumbo kangena kwange Kungwini kina kutuko Sambu kya metambula Munazola kwa seye mwana ye mwanda velela tufuka mene ye vutula funda de matondo kwa beno batatu banlongo munkebali na tukebele munafuku lutukebali aka munakia Unu ikianzole mukindi wangeye tata mwanda velela. Tuizi mwantia malu makutata katona bafuana